bozali na sir bolandaka biso toujours toye lisusu na numéro mosusu na cadre ya émission na biso ouverture otomesana kosala bino ba téléspectateurs bolandaka biso de partout, de Brazza, de Angola, de Kinshasa, partout dans le monde entier au bozali. En tout cas toye lisusu na numéro mosusu ya ko pesa bino ba vérité o bino bolingaka o bolingaka yango bobengaka biso po ete tolukela bino ba vérité lisusu po tant que tu as la vérité wana yango esalaka bino bien. Lelo toye na numéro mosusu et toye dans un bon cadre qui nous a réussi à wana plaza tolobarango particulièrement que toza na Angola. Toza na Angola donc si vous voulez atteindre biso ba numéro na biso za na sewana pour atteindre biso partout pour bien que ça biso to ça l'émission toya même bien que biso na France toya même bien que biso na Kinshasa toya même bien que biso partout toya même bien que biso na ba profondeur kuna na ba province benga biso toya to ça l'émission na bino parce que tout ça précisément na Angola ba numéro ezawana lelo na meki ko yambela bino mutu mususu mutu ona yambela bino na représenter bino ye mais pour le moment na sepeli na pesa bino na elengi émission on est bandeli ndenge nini kozalela pour lelo toza na sujet moko makasi sujet na biso eza indépendance de l'Afrique tala ba sujet ngana kinda kozolela bino nazolela bino ba sujet moko boye pe kotinda bino ete bomeka mpe kopusa makanisi indépendance de l'Afrique tolobela indépendance ya Angola te tolobela indépendance ya RDC te tolobela indépendance ya Nite mais tolobela indépendance ya Afrique tant déjà tolobi indépendance Afrique batu misusu place bazali esali ba moi kirie mais lelo toluka to ba indépendance Afrique yango ezani alors pour nous monopoliser maloba te naza sir natiki régie amema biso na kati ya vif ya sujet. Je vous avais promis que na memeli bino mupaya mususu to invité mususu au lelo à travers ye netoye bela l'indépendance de l'Afrique. Mais dans l'ingate ngana loba kombo na a se présenter devant bino boye baye azanani bo découvrir. Papa bonjour, bonsoir. Ah, bonjour, bonsoir, ça dépend ya RO yo kuti pe olandeli biso émission. Et merci. Ba téléspectateurs ou bazo landa biso baza posa baye ba papa kombo nani uzanani kombo na ngai Mayala Koka to ne Mayala nazali moko oyo atelemi na fondation ZZ to Zinkuluzeto pona ko éveiller kaka conscience ya banoa. Zinkuluzeto eza première fois pour na biso to yo kango to ça pour ça to yeba Zinkuluzeto ekoza ezanite. Zinkuluzeto ezali fondation ya réflexion oyo ezo mema kaka ba jeune to mopepe moko ya ba bilenge bakoka bongo comprendre oyo tozangaki bongo koyeba lobi ndenge moko na vuvamu ndenge moko na mangongele bon bango mingi baza na cadre ya ba religion to ya ba église kasi biso eza kaka réflexion scientifique politique pe bongo na bongo kasi eza mingi na cadre ya religion te mais Zinkuluzeto boza ebele to boza toza vraiment ebele toza na bandeko tozokabola na bango makanisi koluka comment tomeka komema makambo liboso mais biso nde tozali lokola ba responsable numéro 1 ya Zinkuluzeto to ba fondateur nango pe président na bango na minute oyo. Ah donc mais kuna pe boza na bakomba ba président boza bakomba ba mfumu te ba eza fondation eza na ba présidence pe bongo na bongo eza ba mfumu te parce que ozoke na ba mfumu lokwa ba religion to banini biso eza bongo te. Donc comme vous le voyez papa Mayala on a yambi lelo yende to découvrir lelo pour abimisa la vérité puis avoir la vérité sur l'indépendance de l'Afrique. En tout cas indépendance de l'Afrique oyo ce qui lelo tozolo belango parce que il obami moi mingi toyoki moi mingi na koyoka na biso mingi tolingaka te to bomba tolingaka to tiki batu boyoka oyo tomemi comme ça bino bosala analyse donc bosala analyse na bino bo juger boyoba papa zoloba bosolo to zoloba bosolo te papa Mayala na nous a préparé pour to na vivre sujet na biso ya indépendance pour l'Afrique. En tout cas tant toyoka ki sujet wana esaki biso ese makasi na yango toza vraiment préparé pour répondre na ko ezalo ba question na bino.
tokoki kolobela indépendance pour l'Afrique te sans que tolobela colonisation oyo eleka na Afrique. Est-ce que oyebi ke colonisation esama na Afrique? Oui, nazoyeba yango parfaitement bien parce que toza ba africain ezalaki na ntango moko ya kala biso ba africain tozalaka bien na mabele na biso précisément na ntango ya Congo ntango wana ezalaki na mpini kasi na ngambo ya Europe bazalaki na ba difficulté ebele oyo esengaki bango bameka kotambola baexplorateur na mokili koluka bisika nini ba richesse ezali mpo bavivre malamu wana so tobi tobanda likolo ekozala mwa mpasi mpo sije yango ewutaka mpe na mosika kotala ndenge nini banyokwamaki mpe bongo na ndenge bayokita koya koluka mpa na biso. Mais bref ntango bayaki na embouchure ya fleuve Congo nde ezalaki bongo boye ya Degokao ye azalaki lokola maître oyo azalaki lokola chef na bango na kati ya équipe bayaki ye moko te bayaka ebele na baninga mosusu kasi ye lokola azalaki maître ya mission ye nde kombo ekenda liboso ntango akokóma na embouchure ya fleuve Congo akokutana na garde ya garde frontière na biso ya mai nde bandeko wana bakozwa ye bakomema bango ti epai ya Rwanzinga Nkuvu e bakokutana na Rwanzinga Nkuvu bakosolola nsima bazongaki e ntango bazongaki topesaki bango mwa biloko ya kolia mpe bongo na bongo bandeko bakendaki. Mais eloko esalaka mwa mpasi ezalaki ke oyo ekamwisaka biso bakoko na biso na ntango wana ntango bapesa bango bitabe balia bandeko wana balia bitabe na baposo nango po bayebaka te kolia wana baposo nde esalaki biso tobenga bango besimputu mputu qui veut dire souffrance to bato ya nzala tobengaki bango mingi na kombo wana mpona kolakisaki baza bato ya nzala e tokabelaki bango na suka bakei ntango bango mo bakei epa na bango kopesa rapport epai ya roi oyo atindaki bango na eleko wana nde akobakoloba na témoignage na bango ke touti komona paradis terrestre et batu baza pena bien organisé, bien civilisé jusqu'à la moelle des os. Et bakosa l'effort pour ya kotinda deuxième groupe ya batu au bakoya en Afrique. Donc bateau baya ki tout la mibale, bazalaki so ba explorateur te kasi bakoma ki ba missionnaire. Au bakoya kozonga na 1485 parce que de Rukao ayaki na 1482 tango akozonga 3 ans après nde na 1485 ba missionnaire bakoya awa na mabele na biso ya Afrique. Et mission na bango ezalaki nini parce que eloko sengeli toyeba que o ekotisaki biso na colonisation ezalaki tango ba missionnaire ma baye na kombo ya Nzambe. Papa Mayala, avant de lever la colonisation na yoki lobi likambo moko concernant bateau bayaka bakuta biso bien organisé bien mais sikoyo pourquoi bakuta biso bien organisé ba coloniser biso biso. Ok, yango na lobaki que ceux qui te lobi to beta sujet wana tam stoko solo na mbala sima to ko solo ngo parce que le local to beka colonisation lokola pe eza makambo ya télévision oyo tenza la ka compter moyen to meka ko kende likolo ezate bana Israël ba nyokwa maka pendant 430 ans en Égypte ndé ko sala que na convention spirituelle biso to kotaki nyongo na bango o photo futa pe ya 430 ans ya ko nyokwa mepa na bango. Tolobela non sujet o tolobela likambo o tolobela ya bande kwana tong bayaki. OK, to continue na biso wana po na siku na ndetu place to kobimisa makambo ebelebi. Merci beaucoup na ndenge tozongi na place tozalaki nde tango bango baye bazongi ba missionnaire tango baye siko awa basalaki effort bameka kolongola biso na bonzambe na biso komema biso na oyo ya bango. Parce que seule façon bakoka kozula biso poto koma la colonisation o bakotisa biso ezalaki kaka mundu ki bautiliser ezali bongo Bible pe bongo kombo ya Yesu. Ndi tango baye bateyaki biso na sango wana mais lokola na convention spirituelle to komaki na période o biso foto futa nyongo na bango 430 ans nde tokoya kolima makambo na bango et roi ne leko wana ndimaki yango ezalaki roi Nzinga Nkuvu akondima yango mais na mwa tango moke Nzinga Nkuvu aye ko comprendre que peuple na ye akoti na ba épidémie peuple na koti na kozanga makambo so azali kozanga te neti nyama na zamba ekomi kokufa lisusu te na mai mbisi azokufa pe lisusu te nde tango aluki ko se ressaisir a comprendre que banzambe oyo alandi wana eza ya mabe alors mundele ayaki ko triquer ye apesi poison epai ya mwana koboma papa nde vemba Nzinga akokoma to yende akoya kovandisa christianisme epai na biso oya kovandisa christianisme epai na biso en tout cas bandeko bozolanda biso place bozali
Mais quand on expliquer mon pour te le au moins rapide, mais quand on expliquer mon 430 ans, il y a convention spirituelle au lobby. Pour expliquer moi quelques lignes pour baïbazo la nabiso ba mais comprendre. Baïba 430 ans, les années. Et ça n'a pas tout mis sur le bout d'année dans la baïbi 430 ans il y a convention spirituelle, les années. Mais quand on expliquer en quelques lignes, moi minute mon avant de continuer. OK, na kosenga na bandeko ba meka kozonga susu mo moke na Bible komona tango Abraham nzamba pesa ki examen ya kosala atindaki aya na mabele ya Egypte atindaki abonza mwana na ye Isaac mbeka pe ayebisaki akabola banyama na biteni mibale nde Abraham ayaki na Egypte na Sarah Abraham alingaki abonza mwana Isaac mbeka alingaki abonza mwana Isaac mbeka et tango alinga abonza mwana Isaac mbeka nzamba ayebisi tika zwa meme donc alongaki mais oya kokabola banyama na bandeke Abraham akokaki te nde salaki ke nzamba yebisa ye lokolo kokite na place oyo bana ya bana na yo bakokende boumbu ya 400 ans na mabele ya bapaya nde 400 ans wane kosalaki yango bana ya Israël lobi bakoya l'esclavagisme en Égypte ya 400 ans et 30 ans wane bakama likolo ndenge nini Moïse tango akomaki na donc qui patriotisme on est l'attaqué hein qui nationalisme on est l'attaqué ya kubanda ko côté la bande ko na ye ko boma ba égyptien ndetango akima kia ke nayi ko sa sous 30 ans na ye wana ya prolongation ba baksango plus 400 ans o nzamba lobela ki bango nde yango esali 430 ans na bango alors pas na biso 430 ans wana e bandi tango nini tango le 3 mai 1491 tango roi Nzinga Nkufu azui baptême pa ya ba missionnaire blanc wana ndeto bandi ndongo na biso alors so kozwa le 3 mai 1491 plus 430 ans na bango et ko pesa yo 1921 au fumuki mbango atelemi pona kolobaki biso na bango nyongo esali nini esili nde abandi kolobela siko indépendance o tolingi to lobela mokolo ya lelo donc fumuki mbango akotelema na 1921 pona kolobaki nyongo na bango 430 ans biso na bango esali nini esili. Papa Mayala, est-ce que Nyongo ya bana Israël et talaki pe biso africain? OK, Nyongo ya bana Israël talaki ba africain na ndenge nini? Bana Israël e pa na bango kuna depuis création na bango bazalaki toujours na ba lacune ibandaki ndenge nini? Adana F boyebi ke baliambuma basepelisa ki nzambe te. Tokiti kolongwa wana Kaina Abel Kaya bomaki ndeko na ya Abel isepelisa ki nzambe te. Tolongwa wana na tango Noé omoni ke batu babotaki na ba ange isepelisa ki nzambe te. Ti Noé asalaki masuwa batu baboyaki kokota isepelisa ki nzambe te. Noé ye moko alakisaki bolumbu na epa ya mwana na ye ya mobali na kombo ya Kam isepelisa ki pe nzambe te. Nde bongo akoya kotelemisa Abraham ebisi Abraham na yo na lingi na tunga nouvelle alliance na batu parce que alliance alibosa tongaki na Adana F ebandaki toujours kosimba te nde alliance asika bandi yango na Abraham et tango Abraham wana Abraham ti Abraham pa koya kozala na Sara azobota te aye kobota na mwana musala na ye ende wana ekosala te lokola pa na bango balaki nezalaki bayaki na Égypte pona kodia koyekola parce que biso Égyptiens tozalaki bien ba africain ya tango wana bazalaki bien makambo zalaki ya kovanda nde Yahweh asengaki na nzambe ya ba Afrique aya bana na yeba ya ko apprendre pa na bango si mabongo bazonga alors tango bayaki wana oleto ke na bango na ndenge ya malamu biso tokoma ko sesa bango ba travaux forcés tokoma ikomema bango na ndenge ya kunyokola bango et ekomaki mabe na miso ya nzambe nde sengaki ke lokola mabe wana il faut to futa yango nde to kofuta yango pe pendant 430 ans voilà. Baibalandi toki explication pour papa ici na baibazo la dabiso bolba ate papa nya sana zo bi sasa ni ka chrétien na kolukana ka pele bino sous kazam ka christianisme te aza mutu ya ZZ allez-y comprendre après ça qui signification nango papa to landa kolobela concernant colonisation na mokili mo Afrique est-ce que ba effet la colonisation des alliés d'Afrique? Oui, en tout cas, l'effet nango ezali jusqu'au jour d'aujourd'hui. Tout le monde a effet la colonisation. Lelo oyo soki tozobenga ba kombo ndakisa ya ba Michel, ya ba Juan,
c'est parce que ça va combo ya colonisation ou la type sorti na mikolo no lelo donc ben fait ya colonisation ezali fait ya colonisation ezali oui ben fait ezali. Ok papa toyoki vraiment honnête lui mais comment na combo et colonisateur après c'est tout combo c'est normal la imité ça n'a rien à voir na mambo colonisation à part on a fait monsieur Zaki parce que combo c'est normal. Ok merci beaucoup koyokayo koloba. En tout cas, les faits sont belés. En Afrique, on a presque la religion, les chrétiens. Ils ont fait la colonisation, la religion, ils ont importé pas la colonisation. Donc la colonisation de la religion christianisme. Et la colonisation de l'islam est en Afrique. La colonisation du bouddhisme est en Afrique. Donc ce qu'on a fait, la colonisation de médecine, la médecine moderne, et en Afrique, il y a passé la banzoto, il y a des cicatrices. Donc nous sommes ils ont fruit la colonisation. Donc la colonisation, en tout cas, les éléments sont belés. Ce que tu veux dire, aussi, la religion a importé, et même à le régime alimentaire, comment les locaux, les biloko ya bisoté, et ça biloko noso yaki na colonisation. Vraiment, tu l'as dit, réponse na yo. C'est que ce que tu as dit, c'est l'indépendance. L'indépendance d'Afrique. Mais quand on va détailler l'indépendance de l'Afrique, tu as comment? En tout cas, merci beaucoup. Na côté indépendance, na kolingana no mingi kozonga moke na 1921 parce que mokonzi ya indépendance ndavana na 1921. Fumuki Mbangu na 1921 tango atelemaki pona koluka indépendance ya baindo. Et indépendance ya bana kolobela zaika mingi ya kobengana ba religion te. Abana mingi kolobela indépendance ya physique ya baindo bakoma malamu. Et tatango ya colonisation ndakisa ba bavana na ngambu ya Congo ya RDC bakoyeba makambo oyo ezala ba place mosusu oyo koki kokoma te yo noir ndakisa na Gombe soko sala kakuna kaka ndo kende kokuna musala même mutu normal boyo noir koki kokota kuna te parce que ezali ba place moko réservé pour na ba blanc ezala ba bisika mosusu ba restaurant ba place ebele ezali réservé pour na ba blanc donc mais na kata mboka na yo moko mais bazo ko pekisa yo esika boko ko sala te eloko boko ko sala te eloko boko ko sala te ne Fumuki Mbangu mokonzi ya indépendance na 1921 atelemaki koloba te libanga moko te ekoki kotelema likolo libanga mosusu nde lingi koloba ke loposo moko te ekoki kodomine moninga loposo nde pa ya nzambe wana eza malamu te yango Fumuki Mbangu akotelema koluka bosomi ya biso baindo to koluka indépendance ya biso baindo. Mais lokola mondela comprenaki ye alukaki ba stratégie nyonso pona kokanga pe koboma Fumuki Mbangu. Nde Fumuki Mbangu akokota boloko ya 30 ans nde na sima wana na kati ya boloko abandaki kosala ba makamu isipe kokutana na ba leader yeleko wana ya politique na ba 40 45 kokutana na ba ndeko ba indo pe kotelemisa bango lisusu na mupepe nde tokomona na ba 50 quelque mouvement ya indépendance ekobanda kosalama epa bakambila biso ya politique moko na moko ndakisa ba ya RDC ba ko ekotelema ba nini ya Lumumba ekotelema ya Bambuta Gizenge ekotelema pona banokoluka pe bongo ya bandeko ya bakatanga kuna bakotelema pona banokoluka indépendance ya baindo kasi Fumuki Mbangu akutanaki na bandeko wana pe koyebisa bango ke bakopesa bino indépendance bosalela yango lokola bamindele bakosengela bino te kasi boluka bokamba mokili na bino na nguya pe na bokasi ya biso moko baindo. Donc indépendance on tozwa koloba indépendance tozwa na kozonga boye tozwa indépendance te timo ya lelo eloko esalaka ngai pasi pe komona batata minene mandefu pe batata minene balati bakazaka pe ba intellectuel ebele kotelema kokumisa ndakisa mokolo ya le 30 juin lobi awa bokoyoka feti na Congo ya koloba ke mokolo ya indépendance na biso bokomona pe awa na mboka oyo tovandi yangola bato bakotelema bongo le 11 novembre koloba te journée ya indépendance na biso mais bato wana kaka bakovanda bisika moko bakoloba susu quelque part ke mundele nde mutu atiaki président na biso na mboka président Kingandi mundele nde mutu atiaki ye soki mundele azotia biso baprésident c'est que toza nano indépendant te bango moko pe bayebi ke Congo eza nano indépendant te Angola eza nano indépendant te Brazzaville eza nano indépendant te Gabon eza nano indépendant te le preuve ane bokomona ke na bapays mosusu basalelaka jusque la mbongo ya bacolon mbongo ezalaki na eleko ya colonisation ndakisa France CFA ti lelo oyo na Brazzaville baliaka yango na bacameroun baliaka yango na bagabo bazokontinue kolia yango alors bato bazali indépendant bakoki kolia bambongo ya colonisation te bato bazali indépendant bakoki kogarde bakombo ya indépendance te ndakisa ntango ya bacolon
capitale ya Brazzaville ezalaki kaka Brazza. Or Brazza wana c'est un blanc. Ti lelo oyo kombo bazeze ko telema kaka na mboka na bino soki réellement boza indépendant. Pourquoi vous garder ba kombo na bango? Pourquoi vous garder monnaie na bango? Pourquoi vous garder politique na bango? Or tout ça ba noir et c'est to appliquer politique na biso ba noir. Mais comment na biso ba noir to c'est la politique avec Occident. Oh bango ba imposer biso. Non, boko ko c'est la kaka démocratie. Faut pas na kaka démocratie. Nde wana ezela que Afrique pe ba dirigeant na yango bazana no indépendant te timo imwalelo parce que bazwaka mibeko et pas ba mindele o bango bazoko diriger les biso awa soki ba mindele balobi ke lelo mutu wana président wana zolongwa alongwe les prévenus to moni yango na Libye bauti ko longola biso les prévenus bazo kabola Afrique ti lelo ba kaboli Soudan kaka ba mindele wana donc les bazo sala ba lelo Centrafrique bazoko kabola yango kaka makambo wana pe bazana projet ya ko kabola même RDC. Ceux qui payent les indépendants, pourquoi la l'organisation Tilelo Oyo et Zaka en Afrique? Donc, au moment que les Africains sont indépendants, les lois africains zali mannequin à Mundele. Même les dirigeants Nabiso, bazali ba acolyte ya Mindele. Basalaka o Mundela lobby, yango ya kokende ko sala lobby. Mannequin à Mindele, cela veut dire ceux qui Mundela lobby les lois autocolata veste na cravate pour yangonde qui civilisation. Donc, au moment où les dirigeants africains, à la veste, à la cravate, à la parce qu'il y a un monde qui est là, donc, pour nous, il y a une civilisation. Et tokolia biloko na fourchette tokolia na maboko ndete azui bambeli na fourchette asimbi kolobake yango nde civilisation nzoka yango nde bizaleli ya bakolo bayaki nango koboma culture na biso koboma religion na biso pe koboma nyonso ya kiboindo po ba imposer ya bango e balonga lelo oyo mutu mwindo a réfléchissaka lokola noir te akoma ko réfléchir lokola blanc mutu mwindo alobaka sur lokola noir te akoma ko linga loba lokola mundele alala lokola mundele alia lokola mundele amela lokola mundele tala colonisation oyo ekota biso tina mikuwa timo imwa lelo papa tozana nous liberté les prévanés pétrole na biso awa ezana maboka mindele sol na sous-sol ya Afrique mutako kokolonga azate ni dirigeant moko africain oya kotelema lobake ndeko mayala to ne mayala kosi azalité bango so bayebi ke sol na sous-sol ya Afrique ezala maboko ya bamindele timo imwalelo alors indépendance ya nini to fêter to banda côté ya peuple na biso koluka indépendance ya malonga pona biso donc ba mikolo wana eza ba mikolo lokuta o to fêtaka siko kolanda yo papa mayala elingo lobaki tozana indépendance te o biso tozwa donc indépendance nyonso wana eza lokuta bon badati oyo tofetaka bale 30 banini eza badati ya lokuta mascara okoma yebisa na bato bazolanda biso baye soki bokolinga kotuna lisusu bakolo mpo pamba te bazali bakolo oyo bazalaki na beleko wana badati wana eza badati moto atia yango mundele ndakisa ya le 30 juin 1960 moto apesa date wana mundele biso vrai date na biso ezali oyo tokolongwa nanu koki esalama te nanu tolongwa te yango wana tokoki kocelebre nano indépendance te pour tous jusqu'à présent la colonisation na biso donc nous avons date d'indépendance dans les pays de l'Afrique surtout l'Afrique noire basant sur l'indépendance nous devons célébrer date de côté et c'est que tout est peuple na biso comment tu peux kolongwana dépendance autres agana mondiale pour comme réellement indépendant to comme biso moko libre nan to comme peuple libre parce que les autres allons na captivité ya ba mindele ba benyango néocolonisation to ko ba esika wana papa mayala nazala posa oye bisaba téléspectateurs bazolanda biso parce que na landi elobi eloko moko awa lobi ke soki tokomaka na niveau te ya koapproche place moko boye ya likolo c'est parce que bagombe otangi par exemple bagombe awa banini eza place moko motu mwini mwa akoma ngo eza te mais soki totali bien c'est comme si mindele bamonaki ke biso to tangi ba classe ya malonga te to komina ba cadre ti o faut to koma na ba place wana est-ce que ba raisonnaki mabe to ba raisonnaki malamu OK maloba na weza pena ya yote na moni oza fruit ya occidentaux to ya occident o balobaki ke na tango na ba cadre bazalaki nanu te donc to gagne to indépendance très tôt yango ti lelo simbaka te eza lokuta tango mondela yaki na Afrique akutaki Rwanzinga ngufu bien organisé atangaki classe na bango te mais azalaki déjà organisé makasi mais bango baye bafoué nyonso ya biso nde balobi ke toyena bakadre malonga te mais soko ke kozonga mwa moke nsima kotala boye bakadre bazalaki te Lumumba asengaki indépendance très tôt tondima yango nano bongo lokola bango balobeli tondima nano bongo ke ezala ya bongo ya solo mais kobanda Lumumba akufa timo ya lelo bakadre babima combien ebele est-ce que Afrique
eze kobonga to eze bonga te. Au contraire, Afrique eze kenega toujours pour s'appauvrir. Ba cadre lelo baza combien na kati ya Congo en Afrique. Ba cadre o batangi ba classe tabango. Lelo ba comme belé, mais pourquoi bazo ko te kolongola équation oyo ba midele batika. Donc parce que ba cadre wana nyoso bazo ko yebisa bango kaka vous êtes déjà indépendant. Alors bolu kama sala makambo susu. Nzoka sengele ba cadre wana ba fanda ba loba lelo oyo non, to comme déjà belé, alors to senga vraie indépendance. To comme na mbongo na biso moko na Afrique. To comme biso moko na ba banque na biso na Afrique. To comme réellement ba konzi ya sol na sous-sol na biso. Yango nde ko sala indépendance na biso. E mokolo wana mwana noso Afrique ko sentir pena que oui, mbongo ya Afrique nazo kolia yango. Diamant ya Afrique ngape na bénéficier na mbongo nango. Mai ya Afrique ngape na bénéficier nango. Po mona ke to zala ka ba kolo nango te. Na RDC bazala combien de barrières ba barrage ya mai ebele moko mona na kati ya capitale mai ezati. Courant kolobate inga zongo pe bongo na bongo mais bazana courant te. Mais comment